Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te. Esalaka ngai esengo koya liboso na bino na ntina ete kokabola moko boyebi iye tozwa bongo epai ya Nisongi ya Nzila, Mfumu Kusu Kiambu Nzala Panda na Ngola. Yambo ya manso, topesi bino bambote, mbote, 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 mbote ya ebele esika nyonso ezwami bino, bandeko balandi ya Vam Télévision. Matondo mingi na bino bopesaka ntango mpe ngonga na ntina ete kolandaka bongo émission na bino mokolo mwa lelo, émission ya kasi na mabota bino, na ntina ete ya kolimbola bino bozindo ya calendrier africain, bokoko ya boyindo. Yambo ya manso, lisusu topesi bino lisusu bambote, mbote, mbote, mbote ya ebele esika nyonso ezwami bino, bandeko balandi ya Vom Télévision. Tosimba babuku mpe bikomeli, tokoma ete lelo tozali bongo mokolo mwa nkonto mwa yambo na bopemi na biso bongo ya yambo na ebandeli ya sanza ya 13 na mobu 134, wapi mpenza tolingaka bongo kobalanisa yango bongo na manaka ya bapaya oyo tozali bongo mokolo mwa jeudi le 24 août 2023. Mpona koyeba bozindo ya calendrier africain, bokoko ya boyindo, boyeba ete tozali bongo na mikolo minei na kati bongo ya bopemi na biso, 4 jours na kati bongo ya semaine. Tozali bongo na babopemi sambo na kati bongo ya sanza, 7 semaine na kati ya mois. Tozali bongo na mikolo 28 na kati bongo ya sanza, 28 jours na kati ya mois. Tozali bongo na basanza 13 na kati bongo ya mobu, 13 mois na kati ya année. Mpe tozali bongo na babileko mitano, 5 saison na kati bongo ya mobu mobimba. Tozali bongo mpe na mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, 364 jours na kati ya année. Wana ezali bongo bozindo ya calendrier africain, bokoko ya bayindo. Tosuka kaka na kopesaka bino manaka te, toyaka mpe lisusu na kotombelaka bambotama elamu na bayebanso ye babotami bongo mokolo mwa lelo. Mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu na bino bayebanso bobotami bongo mokolo mwa lelo. Tata Mokeli, Fumu Kimbangu, balongo bakoko bakoba bongo kobatelaka bino o mokolo na mokolo. Tosepeli na mbotama na yo lelo. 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 Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Tobeta bigigigigi. Tobeta bigi. Na bino baye bozali na posa bambotama na bino eleka bongo na Vom Télévision, Vom Télévision afongola bongo tranche mobimba na ntina ete kosouhaitaka bandeko baanniversaire, kosepelaka elongo na bango. Bobenga biso avant 48 heures na numero ezali bongo affiché na se ya etando ya Vom Télévision mpona kopesa bino badirectif lolenge kani bambotama na bino ekokóma bongo na mesa ya mosala ya Vom Télévision. Yambo ya tokabwana na bino, tozonga lisusu bongo na régie, totala nini oyo balengeli biso lokola video du jour. Tolanda mpenza video na bokebi. Biso na bino tokutana bongo na nsima ya video du jour. Tolanda. Matondo mingi na batata, banengo ya bilenge mpe bana bapesaka ntango mpe ngonga ya kolandaka mpenza bongo etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Touti bongo kolanda video ya incendie oyo esalamaki bongo na wenze ya Matadi Kibala, précisément na kati ya Campem, oyo esalamaki mokolo mwa lundi le 21 août 2023 vers 23h, mpona kokende kotanela ntongo bongo ya mardi ya le 24. Tosali baconstat, baincendie ekomi kosalema bongo mikolo oyo ya mingi ya mingi na kote etali makambo ya bawenze. Wenze ezali esika ye bato bayaka bongo koteka mpe kosomba biloko, esungaka mabota ebele ya ebele ebele, basungamaka kaka na kati ya bawenze wana. Kasi toyebi te, ntango botongaka bawenze, bozwaka prudence ndenge nini ya koyeba kobatela bamabaya ye botongelaka bongo bawenze? Boizolaka basinga ya courant ndenge nini na ntango ye bozolekisa yango bongo na bamesa ye ezali bongo na mabaya? Tokosenga mpenza na bino boyeba bongo kobatela bamesa wana mpe kobatela bawenze, pamba te yango esungaka bongo mabota ya ebele ya bana bana. Matondo mingi na bino bapesaki bongo ntango mpe ngonga ya kolanda bongo émission na bino mokolo mwa lelo. Boyeba ete bino bozwi biso na nsima ya ngonga. Lelo tozalaki bongo mokolo mwa konton mwa yambo na bopemi na biso ya yambo na sanza ya 13 na ebandeli na yango na mobu 134 na eleko na biso bongo ya mitano ya mbangala. Matondo mingi na bayebanso ye bopesaka ntango mpenza mpe ngonga kolandaka bongo etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Matondo mingi na équipe technique oyo esungaki biso mpo tobima bonzenga liboso ya kamera. Tozalaki bongo na nsima ya kamera, tozalaki bongo na Nembali ya Mantiadila. Kuna na montage, tozalaki bongo na Nentimba le Superlatif. Tosungamaki bongo na rédaction epai ya Mokambi Ndombele. Kimia ya Fumu Kimbangu, balongo bakoko, ekoba bongo kozala elongo na bino. Konso elamu na banso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.